Psaume 21. Yawe, nguya na yo epesi mokonzi na biso esengo. Asepeli mingi mpo olongisi ye. Okokiseli ye oyo alingaki, oboyaki mabondeli na ye te. Otondisi ye na mapamboli, okabeli ye esengo mpe lokumu koleka. Asengaki yo bomoi molai, opesi ye yango. Okomisi ye mikolo na ye mingi mpenza. Bokonzi na ye epanzani mosika na lisalisi na yo, opesi ye lokumu monene. Opamboli ye mpo na seko, azwi esengo mpo yo ozalaka na ye. Ya solo, mokonzi atiaka motema na Yawe. Bolamu ya Nzambe ya likolo esimbaka yo mpo okweya te. O mokonzi, okokanga banguna na yo nyonso. Okolongola bato oyo balingaka yo te. Ntango okobima, okosilisa bango lokola matiti. Kanda ya Yawe ekozikisa bango lokola moto, ekolongola mabota na bango na mokili. Bana na bango bakonyokola bato lisusu te. Soki bakani kosala yo mabe, ata basaleli yo likita, bakolonga te. Pamba te okobwakela bango ba flèche na yo, okokimisa bango mbangu. Yawe, omimonisa, lakisa makasi na yo, biso tokoyemba mpe tokokumisa nguya na yo.